Loposo mwindo to bundela mabele. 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 Ele mato bundela mabele. Ele mato bundela ekolo. Ele mato bundela mabele. Ele mato bundela loposo. Baindo totelema esengo pesa isusu ko mba sura banda ko na bino epai wana bozomi penze belé na ngongwe ko lande mission éveil ya conscience émission éducatif émission kela mana likanisi moko ko lakisa moto moindo ye auti wapi ye akomi wapi pe ye azali ko kende wapi ne ngo mokolo na mokolo to sala ka effort ko kende ko kundula ka bandeko nyoso bazana makanisi ya malamu na tina ete ko sosolisaka etuluku to bandeko na bango baindo bazokali baku to pe chance ko landa ka biso na manaka na biso mboka Congo 1960-2020, 60 ans indépendant du Congo. Tous célébrer l'indépendance, peu manaka la religion africaine, parce que célébrer mokolo oyo mama qui panvita, to pe yaya qui panvita, azongsa ki molimo et pas ya tata mokeli to pe nzambe. Nena mokolo molelo to kana ki to ya mande kondomé le botali na tina ete ko solola, sir badati wana mi balé ndenge nini ba indo sengeli ba ya belela kango, de kondomé le botali botali biso. Mbote ndeko nangai mopanzi sango ndeko tambi koka mbote pena bandeko yonso bazo ibongo libaku ya kolanda biso mokolo molelo ndeko ndomele botale ebalani le 2 juillet bozo célébrer mokolo oyo mama ki yaki pamvita sonse ki molimo pa ya nzambe mokolo batumba ki ndenge bolobaka pe ebalani na 60 ans ya lipanda ya Congo nini oyo esengeli ba téléspectateurs ba yeba kasi tina lelo bazoza ngaka na koyeba malobo mboka ya bino matondo ndeko na ngai tambi lelo na ndako na bino ya mosala ngai na tambolaki na élément message ya Nesongianzi na Fumukusu Kiambu nzala mpanda na Ngola alobi na peuple congolais alobi na bandeko baindo banso omoni ba cause ya 1706 ya le 2 juillet tozeko kanisa lelo et sali 314 ans utaba komotumbaka ya kimpavita po nini batumbaka ya kimpavita po catholique aboyaka message ya kimpavita edzwa esika epai ya baindo 1960 ba assassiné lisusu Mbuta Lumumba si makaka ya indépendance po nini ba assassinaka lisusu Mbuta Lumumba po ya koboya idéologie ya Mbuta Lumumba eyoka na pe lisusu na peuple congolais o ya bundelaki bonsomi wana yonso cause banani ba kana sima ya bato wana église catholique lelo tomoni babimi pe lisusu po ya kopesa mibeko po ya koluka kotia lisusu essence na moto awa na République démocratique ya Congo ndene Songianzi la Fumukusu Kiambu nzala mpanda na Ngola lokola molakisi nzila molobeli ya baindo mokobi bongo misala ya 1921 badwi tango ya kosala moi point sur makambo yonso sur naino 60 ans yango ya indépendance et puis po nini te po na date ya 2 juillet oyo bakomotumbaka ya kimpavita ndingisa na bino na tamboli na élément soko bandeko balandi po message waneze ya peuple congolais na ba homme politique ba dirigeant na biso makambo ye Nesongianzi la balobaki et concerné ba indo basusika baso bandeko na biso na regiso boza pré bo balancer le biso biyano ya mokonzi ba ngonza Fumukusu Kiambu nzala pana na Ngola na maitali mboka Congo Congo et Afrika eza konyo kwama Mandela bebisi moyini nde tolingi lelo tosolola na bino biteni nyonso bozali nelekoyo bozali na ndingisa ya kosala makasi ya kokomisela bana ya kisasa pe bana ya Congo pe Afrika longengo oyo tozosolola na bino na yango lelo longengo oyo eza na tina losambo oyo toza kolela nango mikolo oyo misato moto oyo batumbaki na yango ya kimpavita neleko oyo moto wana ekenda kotumba mboka ya bamindele bomoi ya bamindele kozala ya bamindele nyonso ya bango moto wana etumbango moto wana epesa biso nguya po biso tozala pe bapelisi ya moto yango wana ekotumba bango kuna pasi nyonso tozali na yango
soki na bomoi na yo opesaka ngo na mokonzi moko ya bayindo eza mbeba munene soki nano longoli na motema no teke tozali konyokama mpona président Tshisekedi toza konyokama mpona président Kabila tozonyokama mpona président Muze tozonyokama mpona président Mobutu mpona président Kasavubu ezali libunga lelo nakozala na bino na masolo na religion na politique na climat ya lelo po tokotika te masuwa etiola mundele aye awa na 1482 mais Diego Cao azalaki déjà catholique na groupe na ye bazalaki ba catholique ntango azongi ake kozwa bamissionnaire na 1485 bamissionnaire wana bazalaki bangunza te bazalaki bakatholike baye awa mpona bavandisa catholicisme e soki bapremier esclave bazali baoyo batekamaki to bakangamaki parce que batekamaki te bakangi bango bake na Amérique bosimba boye na mutu na bino baesclave wana bazalaki bandimi oyo bandimelaki catholique e catholique moto instauré système soki bakomi na Amérique babongola bango bakombo nyonso bautaki nango awa bazala na yango lisusu te mpona koefase trace ya bisika bauta mpe kokata bango contact na Afrique na bango bakatolike le même catholique bayinisi Nzingankuu kombo na ye ya Nzingankuu oyo elakisi banso bozingama na botosi na bolingo ya bomoko ake kozwa kombo ya Joao Primero kombo oyo ayebeli tina te kokota ya baprenom oyo eya koinfluence bomoi ya bayindo mpona koloba ete non na yo kombo na yo tata Mukadi eza ya bandoki ndoki yango nani tata na yo na nengwa na yo babota bapesi yo kombo ndoki yango nani koko na yo aboti tata na yo oyo ozaleli makila ye wana bazoyebisa yo te kombo ya Mukadi kombo ya Chilombo kombo ya Mantsanga kombo ya Matadi eza kindoki na ntango wana bakatholike nde baza na pointe baza liboso bachange bato bakombo babandi kosala ratissage bakatholike ya koefase boyindo ya koforme bakapita ya koforme bato lelo soki bakatholike batumba yaki mpafita te mbe tosangani boye te mbele yaki mpafita bilili boye mbele telemi te me mosala oyo yaki mpafita telemeli boye mpe tozobetela masolo eza mosala bamoko bayaki kosala soki tokolobela yafita nkanga eza bamope tokolobela Mbuta Lumumba eza bamope partout na monde bagrand leader nyonso bakufa ezala ya mindele ezala ya bayinga même John Kennedy bamindele bakatholike bato babomisa même Martin Luther King bakatholike mais eza na esika moko te katholike asala effort ya kondima ke ye mobomisi ya bato balider wana nyonso parce que aza mayele alataka gant ntango akendeke koboma bato makila ekangame na maboko te soki asisi koboma nongo linga aefase classe
ntango akendeke koyiba amibimisaka te atindaka bato bayibela ye kasi bite ya moyibi eyaka nde epai na ye. Il faut comprendre que mobomi ya yambo ya mokili oyo tozali oyo ke mokili oyo ekambemi na Satan wana eza église catholique. Aza na leçon ya kopesa yo te soki lelo oza na kati ya religion africaine pe oza moyindo oyo ozobundela boyindo na yo yeba malamu ete mabe batakaka yango na source et non côté azobimisela befe. Église catholique malheur ya bayindo partout esika leka na monde, même na Asie akende kosala kaka même musala yango nazosala tina lelo 314 ans, Église catholique, aye, o alinga pesa lisusu leso ya sika. De yango wana, tolingi to yanola bango, à travers message tozo pesa pe to remonter cours ya histoire likolo na bango. Koto yoki cardinal na bango, alekaki mpona koloba ete aza kosenga divorce entre Cash na FCC. Vraiment mobomi libala oyo akoka koreconcilie bato te molimo tata mokili te molimo Satan. Voilà oyo ayebi ki akokoka kobongola mitema ya bato te, même soki Cash baza bandoki, FCC eza bandoki, ye aza nzambe aza na nguya ya kobongola mitema na bango. Mais comment le bateno aboyi libala wana? Parce que soit disant il y a yebi muta gagnaki na élection. Parce que soit disant bazo kamba baza ba grand voleur 18 ans basali le côté ba mi bope bakoti pona mabumu na bango ayeba ki le côté akanisaki akosala ndenge bazaki kosalaka. Mais bato ya zobenga miyibi botala ba diplôme na bango nyonso bazwi yango na ba école pe ba institut ya nani siko nani a formé bango. Mais zaki mutalaki si bango moyibi wana même ceux qui lelo bakozwa caméra batia ye liboso wana. Oh non, tala nano premier exemple eza ye bakange parce que a détourné bele. Mais botala ki tango azo samba la ti chapelet. On a kolakisa ki azali bien formé par les catholiques et aza ye mon côté bango nyonso ba formé bango na ba catholiques, ce sont des pillards. Moni akoya kotelema lelo te pona lo baki non bobomi mboka depuis 60 tina lelo. Ce ne sont que des catholiques na ba catholiques bazo boma mboka. Eza ba mususu te. Na ebite soki ambongo lobby akoki koleka na télévision abimisa groupe ya ba ministre ya malamu to ba dirigeant oyo ya format epai ne ya malamu alekisila biso bango na télévision totala ba gens oyo nga na format ya malamu ba cadre nga na format ya malamu tango bango ba dirigeaki mboka ezalaki malamu. Abalela biso tana Kasavubu premier président tina lelo azala bango nyonso ba diriger Congo ko banana première république tina lelo bazali ba silisi na ba université catholique na ba université protestante. Lelo eza malamu tango basangani catholique na protestant po balakisa na face du monde que tala les deux grands tueurs. Aujourd'hui, ce peuple congolais zobana lelo tango akala lelo mi pepe na mayele ya tata mokeli esi kiti na bana Kongo bandimi oyo bango bazolinga babimisa lobi na balabala eza kaka balingi basala opposition entre ba peuple o bango ba pauvrir na ba dirigeant o bango ba former ba tutisa bango mitu
po ba dirigeant ba kimisa bambongo bazana ngwawa bakende kotika na poto pa ba maître ba catholique bazali toko profiter pour na koyebisa peuple congolais o azolanda biso nga bilili oyo bobola o tozali na yango euti na ba catholique. Exemple typique, roi Léopold II, na famille royale na bango ti lelo baza ba catholique. Na moko ya discours de Léopold II alobi, il faut qu'on maintenir bayino na pauvreté. Il faut qu'on yinisa bango bozwi. Batika la ba pauvre po baloba, ere les pauvres car le royaume de ciel est allé. Bible o bat bazotanga eza ba catholique. Lelo babimisi groupe moko ya ba canadien soi-disant ONG moko eke na CPI po bafunda président Kabila, président honoraire ya Congo, na soi-disant crime contre l'humanité. C'est bien pour basimbi dossier à malamu. Elingo la kisake batu wana balingaka Congo mingi pe balingaka ba Congolais mingi. Mena kobanza ceux qui balobeli crime contre l'humanité ya président Kabila. Natondo. Mais ceux qui ont joué qu'à des 60 tileno, combien de crimes catholiques à ça? La guerre tribale, nous sommes au Burundi. Les alliés catholiques qui vont s'opposer du son. Mais les Cambotés, tout le monde, le Congolais balinga ka ba Congolais mingi. Avant ya ko banda na président Kabila, il faut to banda na crime côté outela. Congo ponez à la Congo et outi na 1885. Alors, tout banda banquette, comme en 1885, tina lelo, combien de crimes, forme ya crime, oye salemi na Congo, combien de Congolais babomi bango, combien de bomengo ya Congolais, oye ba piller, combien de colons va s'enrichir, si ma bomengo ya Congolais, na ba enrichissement illicite, on est kaka balobelaka, combien de morts, d'otanga. Qui a fait quoi? Na Congo. On a entendu que bazali vraiment activiste et droit de l'homme, pe bato balinga ka Congo. Le contraire, ezali balingi ba boma de sous Congo parce que le kon a président Kabila tanga zaki na pouvoir bakoka ki était et bazali ko banga ke mbala mususu lobi akoki kozonga ou bien akobanda ko cadre de konaye oyaza na pouvoir ko baloba ete oh non malamu bakabwana parce que ceux qui bazaka ka makambo kotambola te na ndenge ni ceux qui bino boyebi ndenge kotambolela mais président Tshisekedi des chrétiens hein tu vas banukela eponani parce que bande konangai na ina remonter bino cours ya histoire na réalité lelo mindele nde baza na programme président Tshisekedi aza mutu na bango te mais bazo sala semblant que mutu na bango po basala ye ndenge basala ki Kasavubu bango ba mindele bazaki na posa président Kasavubu te bazalaki na pion na bango Mobutu o bango balingaki kotia. Mais vu position, pour les alaki na accession ya Congo na indépendance, président Kasavubu bazalaki collé na premier ministre na ye Mbuta Lumumba, un révolté protestant, azalaki sous une tendance président religieuse, azalaki na poste indépendance. Kasavubu bien que catholique, moi na bango, mais bayebaki que azana fimwa mbeli ya mino mibale mais azana force te ya kokamba Congo na esprit ya dictature bango balingaki ko imposer donc Kasavubu ali na force te na Congo
démarche na bango ezalaki ndenge nini démarche na bango esalemaki boye lokola bakongo oyo bazalaki majoritaire na Kinshasa bazalaki koaspire esprit ya 1921 ya Mfumu Kimbangu bakongolais oyo bazalaki na Kinshasa bangala baluba baswahili babikolo mosusu bakotaki na makanisi ya MNC Mouvement National Congolais ya Mbuta Lumumba do bamonaki ke kotika bato wana mibale kozala na bomoko ekozala mpona bango impossible parce que Mbuta Lumumba azoya na mopepe moko ya kokomisa indépendance ya solo yango basalaki boye nanu lokumu ya oni basali makasi bakabola Mbuta Kasa na Mbuta Lumumba etango bakaboli Kasavu baza catholique Mbuta Lumumba baza catholique te bosimba ngo malamu et entourage ya Mbuta Kasa majorité bango nyonso baza bana oyo formé par des catholiques Papa Iléo bango nyonso na groupe na bango bazaki ba catholique oyo anti Mbuta Lumumba na makanisi ya communisme oyo sikoyo mindele batiaki en complicité toujours na catholique vivante évêque Malula tango wana na komi cardinal te et na kati église catholique nde sika campagne ya koloba te Mbuta Lumumba ezali communiste ezalaki kolekela epai ya bandimi oyo bayebaki te manaka ya mondele oyo bayebaki te ke bolamu kowuta awa na Congo bazokanisa bolamu kowuta na Lola na poto nde bazoki facilité ya kosakrifie Mbuta Lumumba donc basakrifie Mbuta Lumumba il fallait koisole Kasavubu na programme na bango po azala encore plus faible bakaboli ye na bangala bakongo bakangi abako lokola lisanga ya indépendance baza na posa ya bolikango te na puna na ye bakabwani na bangala ok bapusani balobi il faut kokabola bango na baluba bakaboli bango na bakalongi litunga babandi kokende kokabola bango na bakashamura babandi kokabola bango dernière carte etikalaki Tshombe sima kosilisa sécession baye basangisi parce que na sote bake bakaboli bango na bakizenga na PCA donc abako atikalaki parti isolé asangani ni na PCA ni na puna ni na konako ni na nini tango kaka ba écarté Tshombe na konako ba boyebi histoire Tshombe a commis premier ministre en 1964 en 1964 a commis premier ministre bayebaki ye bango bayebaki pe Tshombe na molimo ne kuna na Katanga sentiment nationaliste ezalaki ya msiri tango ye na Kinshasa abelelaki Linda lisusu qui a na mémoire amatisi malette diplomatique likolo abelela mongongo makasi soyons forts lokola tosangisi Katanga na gouvernement central économie ye makasi nzoka bayebaki manaka ya mundele te bayebisi Kasavubu soko kebi te Tshombe oyo akolonga yo na ba élection ezoya parce que aza makasi avant bakabola ye justement na Tshombe bakaboli ye na ndeko na ye Vital ebotia kamere te mwana bakaboli ye na Vital mwana tango bakaboli ye na Tshombe Kasavubu atikali siko kuna pe Tshombe bakaboli ye na Kimba nde bazwi Kimba ndeko ya Tshombe batie premier ministre ndenge basalaki na babirindwa na bangunza Karl Libon
schéma wana. Alors tant que Kasavubu a commis isolé, basali sondage à terrain, ceux qui va écarter soulèvement que ça le matin. Des besoins qui pion na bango Mobutu, bache. Mobutu, tant que comme président de la République, à sa catholique. Mais tant que comme la moni ba réalité o ezala ki wana, nde azongi si makanisi ya Mbuta Lumumba, voilà ici qu'a proclamé que Mbuta Lumumba héros national en 1966 et a téléméli ba belge. Bokotala na manaka ya Kasavubu na manaka ba politicien. Kasavubu, premier président, 5 ans de règne, a tongi ata dispensaire T. Sans projet. Mobutu, président de la République, tant a commis anti-catholique, a sali ba projet ebélé. Bokotanga ba inga ba palais du peuple, ba Daipene, domaine agro-industriel présentiel de la CLE, à Salé Libino Bafikine, à Salé Libino échangeur alimentaire, ainsi de suite, de suite, de suite. Mais, quand on a 80, l'air va cotiser na prima curia, moko ya ba branche ya catholique siégeant na Vatican, si ma ko parachever ba programme na ye oyo ya avant tina 1900 presque 85 de 85 ti Mobutu accueilli à réaliser sous ce logo mokoti depuis que misindisa ki lisusu na kati ya catholicisme so bozué de 90 so ki bozali aboyebi ke non à part na yena bika ba programme oyo utaki na ngolera azalaki anti-catholique oyo apusaki kosala ti bakotisaki na prima cour ya bake kosilisa soki oyebi programme moke non na 90 Mobutu asalaki bo azongisaki boye soki ezali telemo oloba ezali parce que bato wana baza mpona baintere na bango. Alors na lelo biso tokosenga connaissant bien l'église catholique malamu lelo soki église catholique alingi akita na terrain ndenge alingi akita babima na bano bango babotaka na kintsweki me tokosenga na peuple mpo bango babimisa bato na balabala wana kutolobi ntango akala mpo lelo mpe ekosimba te ekosimba te bakoriske bamona o nanu bakana te nini parce que bacatholique na baprotestant bayeba ete bato nyonso bazodirige Congo depuis 60 ti lelo eza bato na bango oyo babimeli na baekole na bango bato wana bango nde baforme bango bongo même banditisme na Congo même muyibi na Congo même kindumba na Congo ezali formé na bacatholique parce que bafilme nyonso bobandeki kotala kobanda na filme Charlot na Bourreau nyonso ezalaki bafilme basango bazalaki kolakisa bino nakosi ngunza lusosi tina bafilme western bato ya liboso baprojetaki bafilme awawa ezalaki bakatholike ti kobenga bajeune kopesa bango kokabela bango bafoto roman balivre ya magie bovanda bakatholike na baprotestant bato basali yango ndenge baza bongo même ntango baokipaka bakartier bakabolaka tel secteur eza bakatholike baprotestant basimba wana te tel secteur eza baprotestant botala ndenge batongeli me bato bazwaka part ya makasi eza bakatholike baprotestant bazwaka moke bakataka mpe na balabala boye soki kotali na delvo awa tozwa bongo ngambo ya likolo oyo eza malamu mingi eza bakatholike ngambo ya se baprotestant bongo na commune ya Ngiringiri soki bozwi ngambo epai boye nyonso eza presque bakatholike baprotestant bake kobomba bango kota shaba okiti kuno kende nana elengesa bakale bango katholike a reprendre
Hein? Matongue, en grande partie, récupéré par des catholiques. Hein? Partout. Donc, Bossali, Batangi. Bossali, mais c'est le mal. Mais les protestants, mais quel est qui t'a naissé? Parti à l'école, les catholiques. Hein? Élite, élite intellectuelle, presque. Les catholiques. Et Bobo Sanate, qui est enseignement officiel. Hein? Au Babengi, école laïque. Et les écoles, il y a des catholiques. Qui sont des laïcs? Les laïcs, c'est la cabane. Les catholiques non missionnaires. Bango musala na bango. Baza na bango ba riche catholique. Basambela kana catholique. Mais bango baza ba évêque té, ba missionnaire té. Soko bango basalisa ki ba école pona bana oyo ba parents na bango baza ni ba catholique ni ba protestant. Mais programme o ba tchekuna. Ezali programme ya catholique. Première leçon religion. Mais si vous avez des parents non catholiques, si vous êtes catholique, vous avez des parents laïcs. Vous avez des parents qui même si vous avez une ville, vous avez lelo bokomona ndakisa Matadi eza ville ya catholique, Boma ville ya catholique, mais ba protestant ba pesi bango mwandambo kimpese, Manzangungu ba catholique, ba protestant ba bwaka bango na sima kola qui sentent presque catholique, Sonabaka ba protestant, Kazangulu lui la ba catholique, bazo kende la bongo. Et c'est bien boyebi makambo na nyusi. Et puis comment est-ce que si les protestants bazali les amours propres. Les lois batubazole la passe peuple congolais landanga à travers médias. Catholique les lois azolo banabino ke bozoni okwa. Na bandaki na Léopold D. Asa catholique na famille royale. Tous les colons oyobaya na Congo, ce sont des catholiques. Gilles Valenquer, bango nyos. Bamoerbek, baza ba catholique, bango nyos. Yango wana basali ba société awa. Oyo bino bozalaki ba ouvrier parce que awa formation ezalaki, ezali formation ouvrière. Il faut bozala plus ba ouvrier. Pour ba utiliser misuni na bino, ba utiliser énergie na bino. Et beaucoup mona formation ouvrière comme auxiliaire réparateur. Misala na bino ezakini ni bino. Ba menuisier. Ba ouvrier, ba menuisier, ba maçon, ba charpentier, ba carreleur, ba peintre, ba taulier, ba mécanicien, ba plombier, ba ferrailleur, ba gister, ba chaudronnier, ba scière. Baza ebele. Ce que c'est ça l'agriculture, plus paysan que agriculteur, que éleveur. Attention à dire les c'est important. Tous ces colons basali ba société bakofuta bino salaire muke. Ba ono so bosala na break-in, eza société ya ba belge. Patron na waza belge. Au sala na Safricas, au sala na Simcolor, au sala na Eternit Congo, na Itex Africa, au sala na Covadis, au sala na FNMA, au sala na Chani Metal. Ba société wana nyonso tina ba pen Covadis, nyonso ba société au bozalai ko sala, voire même Onatra, ezali société de transport dirigée par des Belges. Ville de Kinshasa, Monsieur Pétillon, Monsieur Torder, mais bazaba catholique, na armée, n'en parlons pas. Même tous les généraux majoritaires, bazaba catholique. Voilà. Ma ministre, ma catholique. Même une époque, na bango, Jean Sens, catholique.
Donc nyonso même yango armée na omoneri na bango armée zali armée catholique officier basambelaka na église catholique et bokomona ke bato nyonso bapesi bango molimo bakoki kofuta bato malamu te esprit égoïsme oyo bakoki kolakisa bango. Alors soki bacatholique bazalaki bato malamu, pourquoi batika bato na bango bafuta bino population mabe au moment où bozosala na basociété na bango? Nayebi te soki Tex Afrique afuta bato malamu, nayebi te Texa Flair wana Nogera ya bacatholique presque basociété nyonso. Donc bino na côté ya ouvrier. Alors nakobanza lelo eloko toza nango posa tango bofundi na CPI tosengi na justice congolaise parce que Congo bolobi eza pays de droit. Oui, pays de droit, biso tosengi pays de justice. Individu moko te akosamba mpona bacrime ya minene esalemi na kati ya mboka oyo. Combien de bato basali bacrime mpe bazokontinue kosala bacrime na mboka oyo? Bakodistraire biso te mpona babimisa motu moko oyo ye aza ennemi na bango lokola yaki mpavita, parce que dira période oyo bango badirijaki batikali koyoka ye te na tendance na bango, amatisi kombo ya mfumuki mbangu ya yaki mpavita ya Musée Kabila, balobi tala identité na ye, aboyi kokota na Rose Croix mpe na franc-maçon. Alors c'est un danger pour l'Europe. C'est pourquoi tant que nous bazo brandir mutu na ye balingi batiango na mesa lokola ndenge batiaka ya vitankanga botiango déjà na mutu, parce que ceux qui ba catholique bazaki motema malamu babomi ya vitankanga bakati kingo bake kosala nango messe ba catholique batumbi ya kimpavita ba catholique fête et pas ba catholique na liwa ya Mbuta Lumumba mutilé s'il vous plaît botala kanenge ba morcelé ba mindele wana bazoboma ye wana baza ba catholique militaire catholique. Église wana beaucoup espérer loko nini ko. Alors lelo ceux qui balobi CPI to sengi na justice congolaise to senga enquête normale légale officielle pour na Congo depuis que Congo ezali Congo et uta na association internationale ya bassin du Congo transformé na Congo et comme AIC après comme état indépendant du Congo, propriété privée ya Léopold crime nyonso esalemi wana kobanda na Léopold ye moko roi ya colonie yango ti na 1908 tango Congo bazo sedango pa ba Belge tozona na époque léopoldienne asala nini na Congo nini bazwa ba privé biso nini biso lelo en tant que pays souverain 60 ans après l'indépendance Congo ezala lokola mwana muke azongoloma lisusu bamboko ya mike mike euti kozwa indépendance lelo na nsima lobi ezala likolo na biso. Alors de 1909 8 pardon, parce que le président a couché en 1909, de 1908 à 1960, la Belgique a des comptes à rendre au Congo. Donc Léopold d'abord, Rwanda Bango, n'a pas complicité, n'a pas complice, il y a pas colon, en dehors il y a pas colon belge, tous en a pas colon britannique, tous en a pas colon américain, tous en a pas colon français, colon allemand, colon portugais, colon espagnol, colon hollandais, suédois, ainsi de suite. Oui, bah, il faut exploiter le Congo, na intérêt na bango, bah, ça pour appauvrir biso. Et bah, tiens là qui biso mobeko. Toko tout na catholique, pourquoi ou enseigner qui biso aimer la pauvreté plus que la richesse? Au moment où vous avez exploiter la richesse na biso boso même. Toko ki kotongata ndaku te ya munene to ya malamu. Soko meki ba beti fimbu oki osali prison. C'est pourquoi bomoni na bamboka système ya kotomba bandako ya banzete ezalaki imposé par des colonialistes. Bakoko na biso bazalaki na capacité ya kotonga ndako munene. Moko tongela ngo wapi? Okotongela wapi? Soko meki babomi. Nde bomoni système ko banga etikala tile le koma ezaleli.
ya kolala kana bandako nzete motambo l'Afrique mobimba bayena Kinshasa na bavi biso foto lala na babikok bandako lokola ya Matonge lokola ya Yolo lokola bandako ya Kansito oyo eza kauka lelo yo lelo za na mbongo noko tonga ndako ndengwana mais alaki ndako de luxe na Congo il faut toyeba nani asala nini Belgique toza na posa justice congolaise. C'est bien. Les Congolais botika makambo ya kobanga ya koloba est-ce que président Fachi est-ce qu'il a signé document ya banani ya bato CPI. Toza na problème na ba Belge banani basali crime na mboka oyo. Avant to tia président Kabila parce que bango ba bindele ba dengi bongo biso to lobi non asa ya biso azala nanu wana to bandela likambo na place bandaki. Sinon, bako banda ko embrouiller biso, oh non, indépendance na bile bebaki, pona mbuta lumumba, azalaki pressé. Muta pressé bobo maki. Botiki muta malembe kasavo, bosuka na ewa. Bo vandi si Mobutu 32 ans, après bo salaki na yeni. Mais banani ba benganaki. Kaka bango ba catholique. Et boye ba que les mal africains partout. Les abati mususu te za ba catholique. C'est pourquoi biso religion africaine tozo yano la catholique ndenge bozo kangaya tozo yano la catholique awa yo lobike ba dirigeant bazo diriger ba dirigeant ka pona mabumu na bango biso to tunyo question le kana télévision cardinal ya ba catholique loba nani a forma batu wana la kisa biso bango soki eza biso loba ke non pour mukusu yom to forma batu wana ou bien baza former na religion kimbangiste to na religion africaine mais soki eza yo mais ndima que yo mto forma ka ba criminel wana yende commanditaire ya ba criminel wana catholique ndo kusamba to ko benga bino boya kusamba ba catholique donc batu wana baza formé par ba catholique lelo bakataki batu maboko bino batu botournaka filme ya longange ya bakanja batu baforma ngo batourna filme neza bakatolike e kuna e mwana nike na bikoro batu bazali ko boma peko nyoko la batezalika banani bakatolike problème ya caoutchouc ezalaki banani bakatolike donc catholique ko sala erreur wana telelo ya kokosa okanisi batu bakokosa malisusu batu bakokosa matesi eyebani ke ba dirigeant nyonso bazo diriger eza bino ba catholique soko lobi tricherie ya élection na éviter ce qui biso na religion africaine to si to diriger ba élection Abe Maluma catholique Ngoi Mulunda protestant asilisa na faculté protestante oyo eza na 24 ans bokende kotuna Corneille Nanga aza ya bino ya biso te siko soki ba élection bimaka mabe banani babimisisaka ngo mabe mais batuna bina omoni ke boza même pas na qualité bo diriger lisusu bino ba catholique bo former pété yango wana kosenga na président de la république eza occasion ya bien lokola mboka epemi révision ya système éducatif parce que kotikelaka bato na baformaka tala sorta bato bango baformaka opesi bango confiance bayibaka bakende kotinda mbongo na poto formé par des catholiques il faut enrichir toujours les autres un de lelo soki ekomi na makasi oyo eza nango nazoyebisa bino mbongo ya Congo badirigeant congolais bato baenrichir baindien Liban soki aza na force lelo c'est toujours badirigeant congolais ya époque ya Mobutu bato baenrichir bato wana donc Congo elingi koloba nini bato bazalaka mitu mosala na bango o wana basigné bacontrat baindien baye kosala bacomptoir ya diamant awa balibanais barabe baye kosala bacomptoir ya badiamant awa eza grave bino bozo moisir na misère bato wana bazosomba bakara ya diamant bakenda ngo bakomi ba grand fournisseur ya diamant eza même na nini na comptoir moko
na Dubaï bakomi Congo pays de diamant kombo ya comptoir wana et na époque ya Mobutu boza koyeba na Sénégal comptoir moko ezalaki kuna kombo na yango Congo Zoba. Oui, parce que bawara bazokende balati basinga na bango na biloko awa balobi eza kisi nzoka balekaka na diamant bo e bamindele na Angola bazobima na badiamant batiango na bapine bapompe bapine wana bafungoli chambre à air bacharge diamant lere bazoleka boye na nzela contrôle eza te e bamindele yango banani bacatholike ça vient mpe ya bomi Angola 25 ans azalaki nani catholique. Donc majorité eza bacatholique na bacatholique. Donc catholique andimake ye nde mutu azoforme bato wana akosa peuple congolais te akosa peuple congolais te. Léopold de oyo anyokoli biso aza catholique il faut ya kosamba na lelo justice congolaise il faut kofunda bato wana nyonso parce que bakanisaki ke occasion esilaki na 4e président nzoka bango moko baza kocukuta place yango tozongi na yango na CPI crime contre l'humanité eza kaka mutu mundu mutu asalaka crime contre l'humanité te bongo babelge basali awa badécime biso na époque ya vente d'esclaves plus de 3000 par jour o bazoteka totanga te 37 000 familles en déportation eza crime mutu na kati ya mboka na ye aloba te lelo bozoloba état de droit même pour mutu mbanga telemaki na compte ya état de droit mpona koloba ke no bomengo na biso ezala ya biso asamba sans avocat et bato basambisa ye bacatholique jusque quand catholique okokontinue kosakana na mitu ya peuple congolais. Alors biso mpe na religion africaine soki eza na lolenge wana tokofunda mpe bino mais lokola mboka eza na justice nango tosengi justice ya mboka tosengi justice ya mboka Congo. Crime ya Congo ezo risque continuer parce que soko bebisi vie ya muto formé ye soulard eza crime contre l'humanité et bato basali babar na ba société ya masanga ba brasserie presque eza ba catholique ba helléniste bato basali makambo ya musique awa eza ba catholique papa ngoma de mikriyu bokendo ta l'église aza kosambela père Bifalo Yanke Momeli Bangi catholique a formé ba Mangwaou ba Bozi a formé ba Danga tozalaki kani minzoto wela we esala ta bouton ou bien bato babinaka tata wana catholique e bobenga ndeko na biso ngadiadia bobenga bato nyonso bayekona bayisa bino ke père Bifalo yokana Bifalo azo formé ba jeune na nini na noir ye moko grand noiler catholique basango l'état na biso azo mona ndenge minzoto wela binisaka bato mais amoni te ke ba jeune na ye bakangi bango batindiki bango plus na mabina ke na misala. Alors bato nyonso catholique a forma o nyonso catholique a forma na école na ye na tuni peuple congolais na ye bosala atatonga bato catholique a forma pona kolakisa bino ke eza école ya mabe. Donc programme na bango ezali ya kodiminuer bino. C'est pourquoi lokola bamoni elan oyo Congo azoya nango programme oyo bazoya nango bamoni ke Congo azokoma na position ya kose détacher pa na bango lokola bazwi concurrent Chine et que bazwi bakeno bassin ya Congo parce que na wana otela bino ngo sete bassin ya Congo bokanisaka te ke ezali na Équateur bassin ya Congo na forme nango ya liboso ezozwa Gabon, Congo Brazzaville, Centrafrique, Tchad, ezwi une partie ya Uganda, ezwi Rwanda, Burundi, Tanzanie, Zambie na Angola mobimba
kotisa siko motema nango RDC enclave de Kabila nyonso wana nde ezoforme bassin ya Congo. C'est pourquoi bomoni même bao bozomona baza misu boye baoccupé siko presque Afrique centrale ezaka ya Congo te. Alors bamindele na bapays frontalier ndenge tozali awa lelo tozali Congo ennemi même ya bavoisin na ye. Mais faut tosala makasi pour réconciliation ezana bandeko na biso parce que tout ça est un système politique pour ceux qui balingi ba déstabiliser pouvoir oyo eza na Congo bazala na facilité ya kosala yango. Donc toza ko loba même le président de la République lelo ba tendance oyo mayele mabe bazoya nango que baluka lisusu basala ndenge basalaki na 60 baluka isolement le chef de l'État oyo aza en place biso to dénoncer yango déjà pona koloba ete tozali pour mariage ya FCC cash bobakisa na lamuka il faut kota na libala wana po Congo eza ya biso ntango tokoluka bolamu ya Congo bokoloba te bino bozobebisa po ata bino bokoti Mobutu awalakaki 5 ans akosekwisa Congo. Mobutu tango akei akendaki na titre dictateur pilleur a pillé mboka, il a tué, il a volé. Hein? Kasavubu yekuti bapesaka ekombo bilemba kaka. Moni Mzee Kabila dictateur. Donc bazokendela kaka na bongo bongo. Soki mutaza ya bango te bakoluka baboma. Alors tolingi sikoyo biso na CPI gouvernement congolais ekendeko ko représenter Congo. Toza na corps des avocats na Congo pour défendre Congo. Président Kabila, président honoraire ya Congo, azali congolais. Président Tshisekedi, oyo aza en place. Soki na famille na libota boza basoso. Soki bomoni balambi soso. Ndekono soso koseka yetu. Oye baka mokolo bokilo akoya. Oyo si babomaki si akendeki. Ekozala tour ya nani? Quel que soit soso oboteli mutu 145 maki. Yebaka bachako na programme. Mokolo bakomona kaka période no ya kobota maki ozobota susu te bako comprendre yote ke ba maki sili na libu. Bakolo baka boatiki na yo asia sili kobota nuni bole kiseye na nzungu. Nebite soki bakolo bakeno yo lokolo boti mingi oboteli biso basoso ebele to tindiki okende no na balabala kende kosala vie na yo balia yo te. Jamais. Bakobombo pe quelque part te ke zala wana po okufela noka wana ke baboma yo na mutu te. Jamais nzungu. Donc ozala président ya Congo bo céder bo konze pa ba Belge te. 60 ans après toza ba adulte. Moi si à côté na ménopause robota lisusu te donc to moni bakoko. Netinga sina de 60 ans. Donc bien sûr naza ya Congo. Mais bato to botama na bango na série 60 na tuna ki pe oya basi balobi si bakota na ménopause. Et presque biso nyos to mona bakoko. Mwezo la qu'est-ce que total na Congo et moni bakoko? Banda kuna bamboka eza nanu ya banzete. C'est que l'éducation ba belge so continue na mboka. Eza crime déviation makanisi ya mutu. Mutu azwa kaka mbongo jeune na zimbongo makanisi na masanga. Alors na koliki ya na lelo biso na mokolo tozo kundola ya Kimpavita ndeto sengi na l'état congolais. Mutalumumba babomaye na ba catholique. Bozo kaka ba terre o bazala botale paye bango basambelaka. Soki ezalaki moko ya membre ya religion africaine mbele bo signer ordonnance kala ke religion ne ko fonctionner na Congo te.
me bakatolike basala ndenge motema na bango elengi mpona nini mpo eza eglize ya bamindele eyaka awa. Est ce que Congo ekokontinue kozala Congo ya bamindele? Nakondiki ya ti yango wana biso religion africaine tobeleli milimo bakoko nde tobengi bajene bomoni mopepe bozomona na poto ekokata te ndenge ezosala mwa akalemi wana eza ngonga ya koprofite awa na Congo. Alors lokola bango moko babimisi makambo ya kosambisa, alors bato ya liboso bakosamba eza badirigant belge bango basamba soki bango basilisi tobandi nanu kutu na Léopold II na bakolon na ye soki basilisi toye na badirigant belge badirigant belge basilisi nde toye na badirigant congolais ya première ère tina deuxième république bongo soki tokoenchaîner partout. Sinon te bokobanda koboma kaka ndenge babandaki koboma ko utiliser bino bo ekartaka bato na bino bango bakontinuaka kozala likolo na bino e soki dirigeant aza vale na bango nde babate soki aza ya bango te ya koekarte eza pasi tokokontinue na bomoi oyo ti wapi. Alors 2 juillet ya lelo 2 juillet tosengi lisusu na évêque catholique na baprotestant tobandi na kotuna motuna bongo totie bosenga motuna na biso eza boye soki bakatolike baya awa te est-ce que yaki mpavita alingaki azika na moto yaka koyangola bosenga sikoyo ezali yaka boleka na télévision boyebisa biso Laurent Delic na Bernard de Galon bazalaki ba prêtre ya religion nini boya kolakisa biso lingomba o bango bazalaki kosambela soki eza lingomba na bino bakatoliki te eza pasi oza congolais moyindo oyo azonyoka meza peuple oyo ozaleli ndeko moyindo bandimi oyo bino bozokamba metango bino bozoloba tena badirigant baza na baintere mabumu na bango bongo bino bozosala eza contraire te botala nano état social ya bandimi na bino état social ya bandimi ezopesa bino ata pasi te bolingi bokosa bango basamprendre na badirigant au moment où bino bato boforme badirigant wana bazala bongo envers population na bango bakendeke koenrichir bamboka misusu au lieu ya mboka na bango. Nga nakanisaki ke bolingaki boloba bano meme bino boformaki na architecture bazoluka mpe misala me mbongo ezobima mpo bapaya baya kotonga baka militaire nini ezangi na moko mabaya to eloko nini ebela mbongo ekena bapaya entretemps bano bozo forma basa capable ya kosala biloko wana nyonso mais ya koinvente te parce que bino bopimela bango invention bayebi kokoma ke mela aspirine me bayebi osala aspirine forme na ekole ya bino me biso kutu na ekole africaine tokosala ta kasaki ndongo kendo meresi biso maladi bandeko ya église catholique nde tozo répondre lelo le 2 juillet ndenge bokendeki kosala fete ya mutu ya Vitankanga na cathédrale ya Nazareth na Luanda ndenge bosalaki fete na cathédrale ya l'Air Dame tina bakisantu kuna pona Mutalumumba
ndenge bosalaki fete na Viera na Angola ya lelo tango wana mbanza Congo ya kala. Na Laurent Delic, na Bernard de Galon, le DG to eko répondre bino ke ya solo boko continuer ko luka mitu ya bayini ne bo pika po boko risque te sankwa ya kwa longa nge mosuni moni. Alors bandimi oyo bino bo sakanela ki lobby pe bozokanisa ke boko continuer ko sakanela bango bo bosana te ke to sito komi na tango ya kolamuka bayebi ke soki Kasavu basala église asala ata dispensaire te ya yambo nanu azalaki mondimi pa na bino bato basala na ye bino bato boforma bango yango basala eloko te na mboko bato ya Mobutu soki basala eloko te tokende kotuna badiplome na bango eza formation bazwa epai na bino na baprotestant bino mibale bato banyokoli meme musée po asala mpenza te oyo akanaki kosala eza kaka bato bino boforme bato ya 18 ans oyo bozolobela lelo eza kaka bato bino boforme bazalaki autour ya président Kabila lelo mpe autour ya président Tshisekedi Tshilombo kaka bato bino boforme soki lokuta boya koloba boleka na télévision boloba ke bato wana basilisa na ekole na bino te bongo biso tosengi bango bato yango mpe bango moko baya na biso badiplome oyo eza non catholique non protestant boloba ke non ngai natanga soit na école africaine to natangaki na école alors soki mboka lelo 60 ans peuple azolela $100 eza eloko elangusa ye. Alors formation chrétienne eza liwa fo yokaka soni po leka na télévision lobake bato wana babebisi po baza baélève na yo moni eza lokola entraîneur ya équipe to professeur otelemi oh non tous mes élèves kuti yozoloba te tous mes élèves tous mes joueurs ozobono bajoueur oyo baza bafooter oyo aklasaki bango na ceux qui basent sur footer, c'est que vous entraînez dans le oh non, ces élèves ce ne sont que des bourriques et des bourriques. Mais formés par qui ces bourriques là? Mais ça y est. Donc il y a bien que Batuno Soba Baby Saka, maître na bango, les ayo catholiques. Oyo, bamususu bozale liwana, bokomeli ba cardinal. Donc na yo moko formé kaka na même esprit. Tala makambozo sala bandeko na yo moni yango nesika oyo loba na bango ke boza bana ya famille moko soki 18 ans ezalaki na banormali parce que epai mosusu babendi epai mosusu babendi mais oyo bino bozotia wana eza moto te mpona boloba no boyebi nani aganaki baélection de bozolinga kaka conflit ya 60 ezonga conflit à 60 donc bozolinga parce que bozana bapion na bino bobombi quelque part bato alamuka bazala anti FCC anti cash anti na répété na bino ba pasteur banani bato nyonso bosambelaka oyo enemia oyo enemia oyo enemia oyo enemia oyo enemia oyo soki monguna yoko bundisa bino mokolongo nini bokoki kosala mais ça lokola bozokende na bwatu balobi biso na sto luka nkai poto koma noki bino bato afile pe bobwaka file ote dali yoza munoko tro oyo zosakana na ngai oyo lingo pesa nga commandement bon bino nyonso botiki bankai mutako akobeta lisusu mai azate bokosuka wapi na bwatu udinda comment boza na tête ya mboka batia bino na conflit bobimi lokola les deux gangsters lokola na film western bamusu babimi ngambo oyo biso bamive John biso ba cowboy
bamosusu babimi na ngambo oyo o ngai moko mikanfer ndenge naza bo ngai dirango eza bino na bino bakabolaka kisasa bongo bakulutu boleka na batelevizio boteya baleki quartier Canada na quartier États-Unis na Bois Rouge mofe wana eza kaka bato bameli babangi batali bafilme bamindele mbala moko babimi kotoyo biso bana ya Bois Rouge biso bana ya boye ali bobimi nde bobundaka ndenge bomoni lelo bakulu na etondi bafilme kaka siko bomemi kuluna na politique donc osokola pena bapoliticien mboka bazoloba mutabangisa muninga te mais c'est le quoi na kati ya ndako na banoko na batata leki na batata mwasi na mama na tata na bana baono so bakomi mutabangisa muninga te mutabangisa sikoyo ata kutu bafurumi baza banyama mais soko zotala bango monike baza quand même na mokonzi azokamba bango même banzoi nyama tout te église catholique oza danger munene bino na ndeko no protestant na bana na bino elobi mfumuki mbangu na monoko ya nation ya nzila elongo na bangunza banso yango wana nazobenga bangunza ya tendance nyonso bayemba loyembo mfumuki mbangu anganani basolele una yalenza yayi ngunza una yalenza chango na mutu pona nini parce que chango na mutu pona ngonga oyo toza na obligation ya kobatela bokonzi ya Congo pe kobikisa Congo na tango tozokota na centenaire ya mfumuki mbangu oyo mindele bayebi na sengi pe na bandeko na biso ya église kimbangiste tango yango boza na kanini na bandi ka oto kozala ezali ka ya union et non na ka o bino bolingi bobanda wana tozoyoka bino ke centenaire ya mfumuki mbangu eza ya bino centenaire ya mfumuki mbangu eza ya bayindo eza ya groupe moko te bokovanda boye bobeti mbonda bobeti fanfare te eza likambo moyindo na mokili ayeba ete ntango na ye ekoki mobikisi na ye ayaki 100 ans ekoki 90 ans na 2011 alors lelo 10 ans ya transition et après 2021 logique normale moto mundu na position na ye ya bosomi yango wana bandeko ya église kimbangiste toute tendance confondue mokoto centre kamba wana eza ya batu moko te eza ya bayindo po mfumuki mbangu atelemaki na kamba ya bayindo bozofrene nkamba etongama te po botyango neti ya groupe moko bolibere nkamba kote bokendeke komitika botala kaka bopesa kandida azala mutu ya baélection wana azala mutu ya seni soki kandida na bino bandeko ya église kimbangiste soki akondima makuna nayebi te esika part de lio azalaka lio manzengeli nayebi te bokendeke komitwika na kote ya bino te bolongola mukanda wana boya epa na bino awa na boyindo tosala bomoko bato bampeve alongo molimo oyo esalaka na deuxième programme boya tosala bomoko ebangunza ya tendance nyonso tala tata nengwa bakambi manaka na biso ya yambo ezalaki yango oyo mpona koyanola na makambo ya bakatolike mpe mpona koyebisa bino toza na ntango ya etumba lisusu makasi mpo katolike alingi asala makambo na ye oyo asalaki na 60 tokopesela ye yango nzela te
ye akoutilize bamoyen na ye nyonso ingeta biso tokoutilize bamoyen spirituel na biso nyonso makila ya bakoko na biso na mokolo ya lelo toza kosenga makila yaki mpavita nzoto yaki mpavita oyo batumbaka makila ya vita nkanga milimo ya bakoko na biso nyonso baboma moto bango batindaki bayindo bapelisa mpona etumba yaki mpavita lelo moto wana ezopelisama na religion africaine ekende kotumba mikili ya poto na bomoi ya bamindele wana toannonce ke moto wana ekopela lisusu kuna tosengi na bandeko na biso bayindo oyo bosambelaka na église catholique ingeta église eza lisanga kasi oyo akela yo eza église te oyo akela yo nzambe Rome eza mabele lokola mabele nyonso ezalaka na Europe Rome na Italie Vatican eza na kati ya Rome eza makambo ya bamindele yo oza moyindo oza na sante ya malamu mpe mutu ya malamu ya mayele soki omitiki ozala moyindo soki omitiki ozala moyindo alors na eleko oyo ya le 2 juillet message oyo toye nango ata osambelaka na catholique oza moyindo epa baprotestant oza moyindo ozali peuple na cité oza moyindo osalaka na compagnie oza moyindo osalaka na gouvernement oza moyindo na bongo bino badirigant nyonso ezala ya politique ezala ya religion ezala ya misala tozonga na bino na 60 Jean V alobaki avant l'indépendance égale après l'indépendance bolobi na eloko wana nini badirigeant politique depuis 60 ti lelo bozosala mpona intérêt ya peuple to mayebotangaka vimbisa nanu libumu na yo epuis lula poto kende kobomba mbongo na poto combien de comptes ya badirigeant européen ezali na babanke oyo bino bozokontrole combien de meilleurs salariés na Congo na bino bozaleli dirigeant depuis époque coloniale lelo te depuis époque coloniale tina lelo bafamille oyo batongi chemin de fer Matadi Kinshasa bandeko na bango batika babénéficier combien babénéficiaka combien ti lelo bayebani kutu les anciens ouvriers travailleurs ya Otrako boyebi bango mais baarchive ezali bofuye oyo no toza na mbongo ya kopesa bango te me mbongo eza na Belgique bazalaki sous l'exploitation belge donc mbongo eza tous les anciens travailleurs ya basociété dirigée par des colons européens bazalaki exploité très mal payé bazalaki kozwa rente de survie justice congolaise syndicat ya batravailleur ya Congo ya lelo bozali wapi mpona koremonte cours ya histoire olie botala travailleur ya lelo bozobosanaka ezali continuité ya œuvre coloniale Congo colonial yango ezokanisa euti kosepela 60 ans il faut bo regretter boko kosepela 60 ans il faut to regretter yango mai na miso 60 ans Congo ezana no Congo ya babikok Congo ya ba pauvre ya ba malheureux Congo ya ba soulard Congo ya ba danseur Congo ya ba orchestre Congo ya ba prière tango nini boko yekola kosala tonga buton tango nini boko yekola kosala mituka na ba avion tango nini boko yekola kosala bilamba tango nini boko yekola kosala ba fusée
ntango nini bokoyekola kosala baarme nucléaire kaka mikolo nyonso bozalaka bapere bokokende lola bokokende lola awa ntango corona esekue Vatican esekue Italie esekue Europe tayebi te ntango nano pape représentant ya Pierre oyo azali mpenza sur cette pierre que je bâtirai mon église akimi aboyi korejoindre Jésus na royaume des cieux sikoyo yo oza kutu nanu ata abe te mpono oleka na baetape ngai frère abe évêque ti okende koma cardinal ti okende koma pape oza nanu mosika ye moko nanu motu mais yo ifalo bikimela libelo yebakenda espoir akomata eza te soki ezalaki ye mbela alobaki kolo ya kozwa nonga na mata mbela ke kovandela nanu kuna soki esili na se obie bazaki basambela kaka ke bokati me mokolo bazwaki ekeko ya mari mpo batambola na yango na Italie mokolo wana 1200 mort zonga na archive. Alors wapi puissance ya mari ezali liwa bandeko na ngai tozwa mayele parce que ti corona ezosala mosala wana biso awa tozwa baprécaution papa kimi liwa Italie est confinée tina ezali et biso na Congo na période oyo tokosala nini to se préparer en conséquence parce que 60 ans après bamboka misusu ezo revendiquer ba droit na bango puis bazo prouver ba force na bango sauf que Afrique ezo tika la vallée d'impérialiste. Donc tolobeli manœuvre diabolique ya catholique pona kokabola lisusu ba dirigeant lelo ndenge basalaki na 60. Donc yango wana tolobi que pouvoir en place ezo mérité soutien de la population. Nzala oyo toza nango lelo na pasi ezali bakatholike bato baza na base baleka na télévision mpo baprouve biso biloko wana. Alors nakosenga na bandeko bozolanda biso tosengi na bayebo kokende kolekisa bilili botyela biso masolo ya 2007 ntango mindele bayaki kosenga pardon awa ebotala soki ezalaki bato ya religion africaine bato basengaki pardon to eza mindele epuis mindele yango ya lingomba nini bango moko balobi bazalaki bacatholique belge germanique ainsi de suite mpe baprotestant. Donc lelo kokamusa te soki tomoni ke baprotestant na bacatholique bosangani bozolakisa ndenge bobebiselaka. Alors boyoka siko na minoko ya bato wana ndenge bazoloba ke nous avons mutilé, tué vos ancêtres, décapité vos ancêtres. C'était au nom de la soi-disant chrétienté que l'Afrique a été esclavagisée, pillée, colonisée. Donc nous représentons la Flandre et la Wallonie. Nous nous rendons compte que nous avons une grande responsabilité vers la DRC, mais aussi envers le Rwanda et le Burundi. Nous reconnaissons et regrettons profondément que durant la période de la colonisation, beaucoup d'injustices ont été commises par les autorités belges et par le peuple belge, et que beaucoup de souffrances ont été imposées au peuple congolais. L'occupation injuste et la soumission de groupes de populations autochtones
le travail forcé et la violence terrible qui l'accompagnait, les millions de morts, les innombrables atrocités, le pillage des richesses du sol, les nuisances aux économies locales, les humiliations et le mépris, l'instauration de divisions entre les tribus et groupes ethniques et beaucoup d'autres méfaits ont dû être ressentis comme profondément blessants par la population congolaise. Ces méfaits doivent en fait être considérés comme des péchés nationaux et sont une souillure honteuse pour notre pays qui se proclamait chrétien et civilisé. Mais en tant que Belges, et par conséquent solidaires, nous voulons également reconnaître et confesser que la cupidité et la soif de domination de l'impérialisme étaient les motivations de bon nombre de nos concitoyens. Tout ceci fait que la Belgique a une dette historique immense vis-à-vis du peuple congolais. C'est au nom de la soi-disant civilisation que ces actes barbares ont été commis. Et au nom de la soi-disant chrétienté, des choses ont été dites et faites qui sont contraires à l'esprit du Seigneur. C'est au nom de la soi-disant civilisation que ces actes barbares ont été commis. Et au nom de la soi-disant chrétienté, des choses ont été dites et faites qui sont contraires à l'esprit du Seigneur. C'est au nom de la soi-disant civilisation que ces actes barbares ont été commis. Et au nom de la soi-disant chrétienté, des choses ont été dites et faites qui sont contraires à l'esprit du Seigneur. Au nom de la soi-disant chrétienne. Et ce sont des catholiques. Oyo bino ba évêque congolais na église catholique et protestante, vous allez lire ba continuateur d'œuvre. Lelo bodingi boya ko ba bodinga na peuple congolais wapi boko kitisa na balabala. Soki akobalukela bino te tour. Webi mu pepe ko lata bango bobonga. Mabele boko niata. Ezalo bo utaka na ngona poto. Bayaka na ngwawa batikeli bino. Soki mabele ya bakoko, soki eza mabele ya bakoko, ngana zolo bawa na bino. Soki mabele eza ya bakoko bino bokena eko kabola. Kuna na Allemagne, na Berlin, mabele ezaki ya bino te kasi bowumbu nde epesaki bino ntango lelo ntango ya bonsomi bolingi bokoba lisusu boyokola balindo na bino na baye wana mabele ezanga ya bakoko kimukimbango ezala te yaki mpa ezala te kasi soki lelo 314 ans eza mpo bamo mpe batumbaki yaki mpa vita bokima na balabala kotala musalo na osala nzala nde sala soki eza ya tata keli likolo na se okotala kaka nini yango ekoya kasi bayindo tolobi na bino botelema soki boyoki moto abandi discours ya mabe bolandanga makambo nyonso tolobi lobi awa baya na badiplome eza contraire soki te bosatake na baeglise na badirigant na bango mpo bango nde balingi balalisa bino kongo boyebisa bango baya kolakisa bino contraire ya oyo tolobi biso tobundana na mandoki te me toza kotia vérité bobima bino mpe botia vérité première partie na biso yango. En tout cas bandeko commentaire penza kosala na mayo ezali te mokonzi ya bangunza fo mokusu kia munzala pana na ngola azalaki clair ndeko ndombele moi liloba esuka mpona émission mokolo mwa lelo oyo kotalisa etuluku to batelespectateur bazwaki libako kolanda biso na mokolo mwa lelo matondo ndeko na ngai tambi tolingi to interpeller lisusu mwa moke ba peuple congolais bandeko na biso ba congolais tolandi message ya Nesongi Nzila na pasi na motema
na pasi na motema. Église catholique oyo aye lisusu lelo apesa leçon. Mais totala pe sika to uti na bango te. E sika to komi lelo loposo pembe baze ko luka ko senga bongo bolimbisi. Oyo ne songanti la balobaki e sengi na bango basala réparation ya préjudice causé. Tala e sika catholique expression na bango e sika oyo bango balobelaka. Ba élément na bango ba communicateur na bango catholique alinga ya kotia manjoli njonjo. To landia wapo ya bosukisi ne songanti la balobi. Soko bango église catholique basangani na bato po ya kofunda président honoraire au président Kabila. Mais to bandana eno na kofunda roi Léopold II. Oh Laurent lui alobaki n'époque coloniale babomaka biso 10 millions de Congolais. Vous avez ça la moitié à Congolais. Chers collègues, un pays ne peut se grandir qu'en ayant le courage de regarder en face son histoire et de reconnaître ses crimes et ses erreurs passées. En ce sens, et afin de créer une nouvelle collaboration saine, éthique et respectueuse entre notre pays et la République démocratique du Congo, je pense qu'il est notre devoir, comme l'ont fait avant nous d'autres anciennes puissances coloniales, d'ouvrir les pages les plus sombres de notre histoire. L'heure est venue d'oser regarder la vérité en face, d'oser reconnaître que jamais notre pays n'aurait pu se développer comme il l'a fait, sans avoir pillé les richesses du Congo, sans avoir asservi le peuple congolais. De nombreux bâtiments bruxellois, comme le cinquantenaire, le musée de Tervuren, ont été construits avec le sang du peuple congolais. De grands projets, comme le port de Zeebrugge, ont été financés par les richesses du Congo. Le travail forcé imposé par Léopold II, le roi des Belges, avec l'assentiment du Parlement entre 1885 et 1908 ne s'est pas fait sans mal. Des populations furent massacrées, domptées par la force par l'envahisseur, des femmes furent violées par les représentants de l'autorité coloniale. La déportation fut pratiquée, sans oublier la tristement célèbre coutume colonialiste des mains coupées, qui toucha également des enfants. Après le règne de Léopold II, la colonisation a elle aussi fait de nombreux dégâts et de multiples victimes. Au total, notre pays est responsable de la mort de 10 millions de Congolais. Ça mérite un peu de respect. Un des plus grands génocides du monde. Ces chiffres... Bakoko na biso, o basalaka chemin de fer, on est songenzi la otuko lobana élément tolandi. Bazé indemnisé te. Et mon liso ekotobolaka liso te. Catholique azena leçon apesa te na mboka o. Mais chance mokonzi bangunza balobi babimisa bato. Soko mabele wana bauta nango na Vatican, bayaka nango awa. Babimisa pe bato batambo. Matontombo. Babimisa pe bato batambo la téléspectateurs commentaires ezali sous-souté. Chaque vendredi na ngonga 11h pe chaque lundi na ngonga 22h na RTFS 1 botika lo na kanabiso. Kimi enza meza na bino tokutani na poso ezali ko. La mabele, le poso mwindo tongu de la mabele, le poso mwindo tongu de la mabele, le poso mwindo tongu de la mabele.